Donc nyonso to tozomona nyonso to eza ya amen. Nyonso to exister pour nani. Eza pe biso soki tozo exister pour nani. Nyonso to ezali na mokili oyo tozomona yango po ya lingi selon volonté nani. Amen. Bakei pe kuna bayebi ba disciple basali ndenge maître na bango alobaki. Bakomi esika wana bayebisi pe mutu wana. Ekomaki pe na moment wana Jésus pa kiena ba disciple na etina kata ndako bavandi. Ekomi na moment ya ko partager livre na ba disciple na ye. Jésus ebisi ba disciple na ya lobi na kati na bino. Eza na moko akolivrer ngai. Akoteka ngai. Bele même mutu nyonso to akomaki paniquer, culpabiliser. Est-ce que zangai? Mutu nyonso to akome komi tula talaka papa telebi siko yawa na cher alobi na kati na bino de boza bino nyonso ba na ngai. Ezali na mutu moko oyo akoteka ngai. Atangi kombo mutu te. Ezui mutu nyonso tu. Mutu na ngambu na ya bandi ko se poser question, est-ce que zangai? Culpabilité. Batuni Jésus lobi, Jean Tounié. Jésus lobi na ya lobi, mutu oyo akotia na ngai loboko. Nzela moko na plateau. Mutu oyo akozwa na ngai nzela moko lipa. Eloko wana esalabi kaka ndenge azoloba ntango mpaso tia loboko boye jide pe loboko asoka yebaki deja mutu deja pesi signal alobi bien na kati na bino mutu moko akotrahima balobi bien ke oyo akotia nanga loboko me ntango mosusu ntango alobaki bongo alobai pe na se mutu ayokaki te jide ayokaki te ntango mosusu oki jide ayokaka nga azala mpenda seke nga na kotia nanga loboko ekosala ntango ya tie loboko epe viti esika ya kolia mbala moko tozwa elongo Bala moko shida atuni maître rabi ezangai Jésus lobi olobi alobi malheur na mutu oyo na nzela na ye mwana na mutu aza livré. Elinga écoutez za la malamu soka bota mani. Elinga ke za la malamu soki mutu wana abota makati. Yango tem na biso ya tongwa lelo nzamba linito partager ezali conséquences ya trahison. Conséquence ya trahison. Conséquence ya trahison. Trahison eye na mot trahir. Trahison eye na mot trahir. Comme Nathalie trahir na dictionnaire baebi singai qui veut dire faire perfective perfecti à quelqu'un lui manque la foi. On a dit rappelez bah moi on veut ça là pas si on a dit perfecti na luki signification à perfidie. Yoga ba lobani. Signification perfidie. Déloyauté, manque de foi, abus de confiance. Déloyauté, les choses se pèsent dans mon boulot. Déloyauté, confusion. La bina benga papa ah. T'étant sous l'on déranger papa. Mon abo au téléphone est kati. La bina luka déloyauté. Déloyauté, tant on a l'oution ba ebi singeza manque de loyauté dans les caractères ou actes déloyaux.
Si on a loukina yeba loyauté la kisini. Loyauté parce que bisabiso ezali fidélité à tenir parole, à faire honneur à ses engagements. Amen. Amen. Omoni mo wana kaka oyo wana o trahir. Trahir, omoni ne bimisi ba biloko ba makambo wana ebele. Si vous avez totangi livre la Bible, on est évangile selon Matthieu verset tobani la verset chapitre 26 verset 14 à 25. Si totangi on tobani la 14 à 25, ça la constant. Ba obaye na Bible, bo ça la constant boko mona le verbe livrer. Verbe livrer et c'est répété 6 fois. Livrer et c'est répété 6 fois. Bien aimé, Judas a quoi qui jamais pour qu'il ne livre Jésus, ce qu'il y a qui est bien dit. Judas a quoi qui jamais pour qu'il ne trahir maître na yeso ka yeba qui est bien dit. Judas azalaki témoin. Azalaki témoin. Il y a évangile à Jésus, il y a un miracle. Judas azalaki témoin nyonso tout Jésus bandai kosala. Ba liena ye ba melia plus Judas wana azalaki bien enseigné. Et pas maître na ye. Et Judas yeba ki position ya maître na ye place ya solala. Point faible na ye ndenge nini basekaka. Nini ba aliaka. Nini akendaka ko prier. Mouvement nyonso tout Judas ayeba ki ya. Muto akoki jamais kokende ko trahir yo. To kokende ko livrer yo. Soka yebi yo bien dit. Mutu pas livrer yo. Mutu pas trahir yo face à la pembeni na yo. Amen. Oluka musika te de gauche à droite. Des fois ça la ka pembeni. Trahison. Conséquence ya trahison. Tout le monde a principaux sacrificateurs. Babanaki koluka soki to mati likolo to bandina bazoluka erreur, bazoluka faute, bazoluka mabe moko. Faiblesse moko ya Jésus, eloko nini bakoki kosala. Eloko nini bakoki kosala pour ba livrer Jésus. Pour ba mema na liwa. Mais on va dire comment na yango te pourquoi parce que bazala ki na contrôle na yete. Amen. Bazala ki na contrôle ya Jésus te. Bango bayeba ki kaka azoteya batu bazolanda ye azosala ba miracle à partir ba miracle batu bazoya. Mais koyeba penza o ezali penza ya Jésus. Oh yo bengaka ami intime na nga wana mo confia na ngai wana. Oh mo confia na yo ayebi batu wana musuba yebi yango te. Yango ba dai ko luka raison nini? Balobi te, soto lobi to loba boye, te batu ba bamba biso mabanga. Soto lobi to sala boye parce que soki bazwaka couloir. Bazwaka opportunité. Mais Jésus a la livré bandaka. Tellement mané ko zwati bazo mone loko te obakoki ko accuser ye. Moya ko sala ezala kiti. Mais asiko to so mona babimiseli biso mutu oyo bazo présenter biso mutu oyo azalaki proche ya Jésus. Disciple na ye. Mutu Jésus enseigné. Mutu Jésus enseigné. Mutu a vivre nyon surtout ya ye.
ba vivre na yendenge azala ki ndenga bandi côté yati bazokende na ndenge nini batu bazokoma ebele batu bazoya bevenema wana nyonso Jida so vivre yango. Eloko pesa ki Jida makasi ya kokende ko livre maître na ye parce que yebaki nyonso tu ya maître na ye. Amen. Ah, Basolobani, la trahison est centrale dans la passion. La trahison est centrale dans la passion. Bien-aimé, trahison et trouvaka quelque chose où ils en a katia. Il y a quelque chose où ils en a katia ngana yo ndeko kiko pousser to agir ndenge yo to kiko agir. Lelo to ko condamner Jida to ko lo ba Jida sala ki mabe ndenge ne ko trahir maître na mais yo so ko sala kana place à Jida no sala please. Kola ki sa Jida mabanga te. Parce que ce qui ngana yo to sala kana place à Jida. Surtout sala kana place à Jida. Mais ngana to ngi to sala au-delà na okutu ya sala ki. Oye et anima qui Jidas et salaki cupidité. Cupidité de salaki qui est et même ya qui ne ko trahir maître na ye. Et même ya qui ne ko livrer parce que salaki ne loko wana na kati na ye. Cupidité le koso ya mbongo. Moyibi ya mbongo. Soif ya mbongo. Mutema nwe vanda kakimia te surtout so mon kambongo na maboko ya mutu ko luka ndenge ni na récupérango. Il faut luka ndenge ni ba méthode ndenge ni ko iko sala. Pourquoi ça na maboko ne fait sala kana maboko na ngai? Il faut ngape na sala nango. Cupidité. Cupidité so sali sabatu be rebelle. Cupidité. Batu bazo kiende komiteka dikola mbongo. Batu bazo sala nyonso tu na koiko sala nyonso tu na koiko sala. Pona saka na mbongo. Cupidité. Yango sala kike. Jida ke ko se retrouver na situation. Ngana yo to meka un peu ko réfléchir, na lingi to réfléchir ensemble. Prédication oyo, ngana to travailler ensemble, to soit conscience na yo mayele na yo changwa. Ngana to banda ko réfléchir. D'expérience moko kutana nango. Ya trahison kutana nango na nzela ya ami, okutana nango na nzela partenaire, okutana nango na nzela église. Hein? Na ba relation na yo okutana na trahison mutu moko lingaki mingi atraisa yo donc ça va parcours na yo on a lobi que biso nyonso tozala awa parce que eza pasi po mikosa okutana na likambu moko boye siko likambu oyo okutana nango wana réaction ezali et kozala ni na likambu wana. Pour ça la vengeance. Pour na mutuana, ami, partenaire, réaction na yo. Agissement na yo ezala ndenge. Vengeance. Yo peut faut lakisa, ngo peut faut na lakisa ke na zali, o ngana za. Réaction na ezala ndenge nini? Na église, oki m'église, oki m'église, oki église. Okimo kende musika pour que soit kimia parce que l'église wana on a son mot les aka trahison nazo so bolingo nazo lukate oti que église okende ou bien
okosala oyo ekoki kozala possible mpona kolimbisa eza vengeance eza kokima to koluka lolenge nini ya kolimbisa mutu wana. Mutu wana oyo atrahisa yo, mutu wana oyo azokisa yo. Bien aimé, tozomona Jésus ayebi bi azomona destin na ye, azomona ki apusani pembeni ya kufa, apusani pembeni ya souffrance yango oyo, azomona yango pa moni mutu oyo akolivre ye. Bien aimé, Jésus pas dire asala oyo akokai kosala pe a se défendre. Tout na bato bakangaki ye. Nani akoki ko maîtriser Jésus? Nani akokoka? Ye wana za créateur, nani akokoka? Mais la puissance na ye, na grandeur na ye, na bonsambe na ye, na divinité na ye. Atalité. Moment ya repas ya kolia ensemble, bien aimé, ezotalisa affection, amour. Akendaki na amour na bolingo na ye. Tant bazolia lipa wana, na mutu azo livrer ya zape wana, bazolia na bango. Akena fidélité na yo to bengi yango loyauté. Fidélité na ye. A tenir na ba parole na ye. Na ba engagement na yo aswaki. Par rapport à la mission na ye. Ya kokendeti na suka. Bien aimé. Okolimbisa to koluka o sa la vengeance. Parce que Bible zo loba la dit so vengeance eza ya nzambe. Yo siko okolimbisa to okoluka o se défendre. Okolimbisa bato yo baso tuka yo na église o bango kuna tika batu mabe bango kuna bapona na bango na bango kuna bato baso décevoir yo tout le temps partenaire wana mutu wana yo lingaki mingi wana mwana mwasi wana mwana mobali wana o aso tromper yo tout le temps o ya humilier yo wana. Bien aimé, kanisa ba expérience, décision na yo. Eza ko kima ko kene musika, ko sala vengeance, to ko limbisa. Mais na moni, o eza malamu na ba question na nyo surtout. Eza ko limbisa parce que Jésus o azalaki na ngweza pardon. Parce que ba meni etina ko avakata mutema lobi, papa limbisa ba makambo osala ba oyebaki. Amen. Est-ce que nous sommes prêts à kolimbisa? Bien aimé, trahison, c'est facile. Pour nous trahir, c'est facile. Mais malheur, parce que tu me soucies, tu vas te trahir. Malheur pour battre sous baba ta retoucher. Trahison est facile. Il y a comme ça la yango. C'est quoi par rapport à l'expérience? Oh yo le kanana yango. Et loko nini motivation nini? O e poussa yo au venger. Motivation nini o e poussa yo kende mosika. Ya bato bobande ko partager na bango communion fraternelle. Motivation nini? Ezalaki orgueil, ezalaki haine, jalousie. Toi envie. Parce que tous mona trahison. Qu'on livrait trahison. Ils ont trouvé quelque chose, ils ont trouvé motivation mon na kati ya moto. Tant yo décidé à yasalinga bonga pe na kosale boy motivation nini so animé pour la kisa mutu wana. Osana motivation nini ezo sala ke yo sala yango.
eza jalousie, eza orgueil, eza haine. Oyo za nango à travers mutu wana. Bien aimé, toza envie. Lelo bate belé biso ba chrétien tozo trahir Nzambe. Trahison so continuer kaka lelo. Totika jida vanda jidas avanda. Trahison so continuer ti lelo. Biso Nzamba keli na ba image na ye. Biso to bengami ba chrétien. To bengami toza bana na ye. Tozo trahir Nzambe. Tozo kokate ko témoigner ye liboso abatu. Tango lobi nzembo to yembi awa nyoso mpona yo. Lelo na pesi motema na ngai. Epa na yo. Nzembo to yembi awa. E to yembi awa na tina. Tango zo yemba nzembo fwe baka tina nyo zo yembela. So yebi tina na mote ko yemba te vraiment kanga. Lelo na pesi elaka ko salela yo. Opese la kaya osela Nzambe. Mais l'obi to komona yo so consulter marabout. Mais l'obi to komona yo ke ko consulter ke ko localité o tana loketo. L'obi to komona yo o ke ko localité o tana lolemo. Parce que tango solo baba tu ba trembler. Tango solo baba tu ba ya kebele. Tango solo baba tu ba respecta kayo. Tango yo osoluka ne. Et pas ya bato. Mwana na Nzambe, chrétien, Mosaba sali na Nzambe. Tozo trahir Nzambe, tozo continuer toujours qu'on trahir. Tozo continuer toujours qu'on trahir. Tozo na loyauté te na kati na biso. Tozo sincérité na makambo tolobaka. Tozo sincérité. Tango telemi nga na poni na sela Nzambe nga na landa Nzambe na mipesi fina nga na nzela na Nzambe, est-ce que ça sincère? Tokeba na makambo tolobaka. Lobi tokopeye ba prix. Eza na ba conséquences. Balobi malheur. Na mutu oyo mwana na moto asosa la trahir, asosa la livrer na nzela na ye. Elinga écouter ça la malamu ke yo bota mati. Le balango papa le dit sur le receveur l'eau qui est d'affaire on est libre qui est kaka simba qui c'était comme limo na yo l'eau qui en faire amna yo que l'eau qui en faire on s'appelle la bambon on s'appelle la pour na moto que koto yo mtimi na so c'est la Nzambe mais koto na sima koto yo ozana guru. Tozo continue à trahir, tozo sala oyo, tozo sala plus que Judas. Oh Judas a sala. Est-ce que tozo fidèle à l'engagement na biso, engagement. Ozo engagement. En tant que servante, serviteur. Ozo engagement ya kolanda Nzambe. Ozo engagement ya kosalela Nzambe. Nga na kolongola makolo na ngai te na ndako na yo. Nga na kosala tout le temps wana. Na kosalela kayo musala. Vina nga na pesi epa na yo. Bien mo pesi ngo na kati ya ndako na yo. Opesi ngo na ba relation, na ba occupation na yo, na ba intérêt na yo moko particulier. C'est le moment. Tozo continuer à trahir Jésus sans le savoir. Babengi yote yo mokonzi bolo bindenge nga na sana bipesi mobimba na ngai na kosela Nzambe na département ngana kosela Nzambe na département ba partenaire ngana kosela Nzambe na département intercession ngana kosela Nzambe na département modération ya adoration ya ekodi ngana kosala Nzambe na kosela Nzambe tina kotika mokili oyo. Est-ce que mitana malamu, est-ce que ba responsabilité na yo on soit assumé yango? Motivation nini
ozo animé yo. Bien aimé trahir Jésus. Nous avons une conséquence. Il y a trahison. Judas a coupé avant Jésus. Vraiment péché à Judas. Et ça va quitter que pour trahir ça qui Jésus. Vrai péché à Judas parce que a refusé qui pour accepter lumière. Vrai péché n'est en goana. A repoussé qui lumière. Aboya qui continue. Ouais, ça va qui possibilité à qu'on la pardonner. Amen. Aboya qui continue ma possibilité on a qu'on la pardonner. Parce que ça quand Judas cité, et ça dit simplement que Jésus a dit ça qu'elle va qui yo ko wanga na nga fa soswelela. Afa soswelela yo ko wanga na nga trois fois. Tango awanga ni Jésus soswelela tango Jésus tomboli moto atalié. Mbala moko asongi sima ki abandolela limbisa ngai. Et à soi qui pardonne. Parce que l'objectif il y a Jésus à la qui wana. Objectif il y a Jésus à y a quitté pour punir bateau. À y a quitté pour atika bateau ba kende ko kufa na mabena ba. Parce que tout ça là qui déjà va pécher. Ya son memelo ko wana destin à Jésus. Jésus dans maso que na destiné na ye. O ezala qui souffrance. Dans maso que ko mema coupe wana tanga memi yango. Roi wana tanga so mema ki yango pona iti. Parce qu'il y a ça sans faute, innocent. Bien aimé. Et ça va trahison sous tant on va comprendre que na trahir mutu. Tant on va se ressaisir ça déjà trop tard. Amen. Et qu'on ça déjà trop tard. Judas ça se repentait qui? Tant matin la moni Jésus ça condamné. Akeya zongi si 30 akeya ti kune pas ba principauté. Ba principal sacrificateur wana. Akeya ti kune memeli bango 30 pièces wana esi bango. Alors bina yako zongi c'est la bino mbongo la bino na sali erreur. Ndenge na livre muto azana inyo sambotika. Tant que ça là qui a autant voyé qu'on s'est ressaisir ça déjà trop tard. À regretter pourquoi on a ça là qui a. Bien aimé Keba. To Keba. Keba na ba décision ngana yo to soso. Keba na ba décision ba sentiment o ezo mataka ngana na motema. Muto pe bofanda ane bia boseka kana emera mutema na ozo modiri. E ozo luka lo lenye nini okulwa ko pesa na mapo obimisa yo livre na humiliation. Amen. Bien aimé. Eza na bato misusu. Eza na bato misusu. Oko iko tia loboko na nti. Kieba na bato yo Zambe azoloba ne touchez pas à mes oins. Parce que moto na moto aza na communion na relation na ina ensemble. Aza na alliance. Pona kipinité la yo. Oso sale la kipinité la yo. Omoni be kipinité la nga pona zwa mbongo. Il faut na zwa na emilia muto bato nyoso tout so pesa na mbongo ke. Na zwe loko na kolakisa ngo bato nyoso. Ba omo. Nyoso na so sala ngo po zwa mbongo. Bien aimé kipinité. Yaso la kisanini ngai pe na zali. Tellement ya haine na yo, ya jalousie na yo, ya orgueil na yo. Ozala ki na église. Humilité, yo na humilité na nzela botika la jamais kokuta. Botika ata mbote boy, koleka na ta boye, bopesa na ta bonjour, botika la jamais kopesa na bonjour. Et loko yo kuta na mweza ka orgueil. Na oke na olakisa bango. Na okolakisa banani. Ozo bundana banani. Il y a une résistance, parcours résistance à motoza moulay. Oyebite makambo yo kokutana. Parce que tant yo so préparé
préparer ma bé pour na ndeko asa pembe na yo. Yebaka pe ke ba oyo so ke ko se confier na bango. Bango pe ba ko préparer également lo lenge wana kaka pona yo. Amen. Parce que on nyonso to so sala to futa ngo kaka na si. Et puis trahison, ezalaka na primoko, ezala primoko ezala na futur te. Oko futa ngo kana présent. Soko zo tambola na haine ya mutu to ya bato. Na haine ya mutu to ya bato bien aimé. Ozo zo mikolo no so benda ngo mukuse. Ozo benda mikolo na yo mukuse parce que otika la jamais ko prospérer. Makambo nyonso tu yo so luka kozwa. O nyonso tu so luka kozwa pona esengo na yo kotika la jamais kozwa ngo. Amen. Jide tanga kelaki azalaki na besoin ya mbongo na tanga zwa kanga azalaki na ba posta na ye mususu azalaki na. Azalaki na makaniso alingaka salela mbongo wana. Mutu nyonso to azalaka na motivé, azalaka na motivation, mutu nyonso to azalaka na désir, oyo ezo pousser ya kosala likambo. Bele me désir oyo ezo pousser ya kosala likambo wana. Eza nini? C'est le moment de se repentir. Jésus a toujours loyauté, a toujours fidèle na maloba na ye. Alors bien ma disciple a bien kotika bino te na kozala na bino ti suka. Na kotika bino te na kozala na bino. Pe azo tenir na engagement na ye ferme na engagement na ye ti na suka. Azana biso ke azana biso. Bible lobi na biso ni. Esika mibale misatu basangani na kombo na Nzambe ya seni asawa. Bien yoka biso. Habit de confiance. Kozanga confiance, kozanga kondima na mutu oyo aza pembeni na yo. Est-ce que vous avez la confiance na yo? Parce que nga na bandi na yo. Nyonso ya ngai oyebi ya. Lobi. Otelema te. Faut que vous trahir ngai. Lobi. Okosalela te désir oyo ekomato na kati na yo. Ya haine, ya jalousie, ya envie, ya cupidité. Pona kotrahir ngai. Pona komemanga na liwa. Ngai. Lobi loko wana nga koki kozongelela yango te. Na koki kosala yango te pona mutu. Balobi manque ya foi. Oh banani sali na lingio pour le meilleur et pour le pire. Na lingio balanga pour le meilleur et pour le pire. Pour le meilleur et pour le pire. Tala ba divorce ndenge so sali. Pour le meilleur et pour le pire. Olingi mobali wana pour le meilleur et pour le pire. Osasi. Tout lingié pour na ko satisfaire désir moko za na kati. Parce que le parcours existant, c'est ça ma cambo yo ko affronter. Est-ce qu'on lingue pour le meilleur et pour le pire? Est-ce qu'on s'est la fidèle à l'engagement na yo? Ya maloba na yo oyo ko loba. Oyo loba ki? Okoko tenir ferme na maloba na yo wana. Okoko supporter ye. Présence na ye tant ya sali o mabe. Tant il y a zoki si yo, on va supporter. Parce que Jésus supporta qui abandonna qui Judas te. Judas a éloigné qui na lumière. Na pardon, boy continue pardon. Bien aimé. Et loko o eza plus pire, eza mabe makasi koleka. O poussa na présence en Nzambe. O boya konzima ke Nzamba ko limbisa oto Nzamba so yoka. Pe présence na ye. Amen. Ba la Bible zo ba la biso tango so poussa na présence en Nzambe. Nzima ki azawana azo yoka yo pe sala na confiance. Que onyo so yo so sengo so soya. Siko yo tango déjà bandi déjà que a o yoka nengati. Oza na confiance te. Nzamba ona zo salila na omona pe lote banana banda ko sambela. Deleme habit de confiance ko tsana doute. O komi ko douter na mutu wana. Est-ce que vous êtes la fidèle? Na mwana mwasi wana. Mwana mwasi oyo to linga
engagement non kotika la fidèle na engagement yo soswa parce que tant on soit engagement batinda biso te mutu ta so tinda yo so engagement yo moko sentiment na yo to benga kango bolingo bolingo wana tango yaka to yeba kate to mitala ka ba age nde pusani nazo banga tala kaka famille biso ndenge zali ifona luka na zwa mutu moko boya ko soutenir nga mwa lipa mwa nani yango wana nde ko sala boye tie tango zo kota na engagement na mutu moko boye bien aimé za vie na yo nde mutu otiango anje parce que tango mutu wana so za la trahir na yo moko bi Jida tikala ki envie Jésus poufi akena accomplissement la promesse na ye ndenge makomi lobaki mais Jida continue mabe ye ba kufa siko botala liwa Jida za kinde mutu mota kende ko boma Jida Jidas ye moko ami boma culpabilité wana soki on se ressaisir to songela nzambe bien aimé on soit pardon pas ensemble ok comme ça la mabe yango mona batu moko te loko benanga na salite na koko soit pardon te tika kana mela poisson na te na okoka te na mela poisson na bien aimé est-ce que kozala fidèle est-ce que oza fidèle ngana auto se poser question toza fidèle na engagement na biso parce que parcours résistance eza moulai parcours na biso eza moulai to se poser question parce que tem oyo mateya oyo eye pona biso nyonso tozo tala ba parti nyonso mariage eza na kati ba relation eza na kati misala eza na kati église eza na kati zambe pasa na partner oza fidèle kofanda ka tango fanzi ba kombo batu na miloko na yo en plus tango zo obi place na zo kende kotanga kombo batu yo na mutu wana balingaka ete ondimi na yo penza ko kende kofungolela pena mutu bofanda kana oye pena ko seka na gentil kie après oke yo fungoleli porte bitumba donc na nzela na yo bitumbe ko nkoyela mutu wana et puis risque ko kozala pe boye a pe ko perdre vie na yo na nzela na yo. Pourquoi munoko na oyebi ko contrôler yango te trahison yo kana to koma ko consoler to koma ko se consoler eza difficile pour vendre tanga komba mutu te wana yela ala ngo mutu nyonso tu eza difficile bon le kala ngo pe ele ki calomnie yango wana ba benga na Bible calomnie yo kana to so pakola calomnie mafuta. Bien aimé, est-ce que nous sommes capables de défendre Jésus? Est-ce que nous sommes capables de défendre ami wana, camarade na yo wana, partenaire na yo, sont capables de défendre ye atama beko. Mutema penezo sala au passé, asali yo mabe, a humilié yo, o telemi penza, o lobi, na miso ya bato, o défendre yo zuma be ya no longolia. Toza capable, toza incapable. Ba parents na biso se trompaka. To se trompaka na ba parents na biso. Si konde ngeza bo, tozo kosa ensemble, tozo mi kosa biso. Et loko ezo kende même si na basali ensemble. Yango neza malamu. Wana église na yo. Vanda na église na yo. Eza la mokie. Problème eza na famille moko te na tikala ko mona te likambo ezanga. Famille moko yo, famille wana, famille opera bazala bien, bango bazala bien. Bango bazala bien uzala kuna. Yo zala na kati ya famille na ba. Eza na ndako moko te lidusu ezanga. Lidusu ezala ka toujours. Bino nde boza na ndako wana boza capable ya kozwa ata ba joka otafuni secret sili obamba lidusu wana. Comme vous doit comprendre que les douceurs sont là qui pour la qui sont mis place na bamba qui est ça les douceurs et ça là qui place. Et ça na libota mon côté, ça na famille mon côté pas problème ça. Même na l'église. Est-ce que maintenant tous après à traiter pas problème auto ça na moto traiter yango na kati na biso pe to pesi yango so.
parce que ba oyo bazana biso te ba oyo tozana bango awa te bazana biso te mais ngana tozana incapable ya kozwa makambo ezoleka awa tolekisa yango kaka entre biso il faut tobimisa yango voisin foyeba point ngana zakine 24 Molière la tambwisaka sango pa faut ba sentir bien aimé beaucoup payer prix un jour oh nyonso tokoki kosala ezala mabe bien aimé toza bato osali mabe kose culpabiliser te osali mabe loko fallait pas na sala ya culpabilité komema yo na mabe komema na libungi c'est ressaisir lokwa zongela nsambo ke kozwa pardon parce que Jésus aza wana maboko na eza boye polele yo lelo kobanda kojuge nde tokoki kojuge Judas po ani atekaki Jésus est ce que yo ndenge oza wana yo osala na motu mabe te mosusu akoloba te nga nasala mabe me ya marke wana te ya modeli wana te nga mpena ba mabe biso mo tomiponela mabe oyo nga nakoki kosala nga mofona miponela yango me mabe motu mosusu azosala tozomona ngo eza monene eleki kutu oyo mosala oyo Jésus asalaki na ekulusu yo sala na motu mabe te yo trahisa nanu motu te sikoyo yo soki bazongiseli eloko wana pourquoi sikoyo ekomi sikoyo sujet ya vengeance pourquoi sikoyo ekomi sujet moko ekoki kolongolo na présence ya Nzambe pourquoi sikoyo ekomi sujet moko boye lelo yo na partenaire na bokoki kokabwana pourquoi ekomi sujet moko boye ya divorce pourquoi ekomi sujet moko boye longola esengo na kati ya ndako pourquoi ekomi sujet moko boye bien aimé moto aza parfait ezaka Nzambe totika kosekonde toyekola kolimbisa balobi pardonner basengi biso soki ba 7 fois 7 soki combien de fois balobi yo limbisa kaka siko yo tango toyake pa Nzambe lela mala Nzambe nono kokuka Nzambe mawala yo Nzambe mawala yo papa Nzambe mawala yo mais yo moko c'est incapable à kolimbisa olingi Nzambe asalela oyo moko c'est incapable à kosala yango oh mibali misuto monaka tellement linga mwasi oswa mwasi vandaka ozwaka ye na bar okutaka ye na balabala ntango ozwi yo bali avai na ndako na yo obosana makambo wana soki ofandika omoni eka aza te seka zongeli makambo nyanaka seki manque ya confiance abus de confiance oza na confiance ete ya moto aza pembeni na yo donc oyo osala ngo na mutu c'est que aosalanga kaka mabe eloko wana etikala jamais kosila moye moto azala na kimia mpe na esengo oyo akoki kozala na yango eza te nde tozalaka ezala biso ezala bana mibali ezala biso bana basi ezala bana mibali tozalaka na bakalite moko Nzambe atia na kati na biso soki mobali ozoresir kozokisa motema ya mwasi na yo yebaka ozo empêcher kobimisa qualité moko eza na kati na ye o Nzambe atia na kati na ye po apesa yo parce que Nzambe atie mwasi lokola aide na nzela na yo ntango bozokende bozotambola ye wana aza na mpona kosunga yo e tosala constant soki likambo moko esokisi yo tala malamu ndenge okoma faible tala malamu ndenge okomaka faible oza incapable ya kosala te eloko mo ata kopuye okokopuye te okokoka te kolibere loko eza na kati na yo bolingo oyo confiance oyo fidélité wana parce que ozozokisa ye motema ne tout le temps et même pas mibali soki mwasi ozokontinue kaka kosala mobali no mabe kozokisa ye tout le temps ozokoka te kopesa ye kosala mosala na ndenge Nzambe atindela o pembeni na ye bien aimé oyo ozoluka eba mobali balobi bien ke mobali ba besoin ya mwasi nyonso ekokendaka eba mobali siko oyo besoin na yo okozwango ndenge nini lelo biso basi tokomi kotinda mibali babima libanda bakomi kobima libanda kosala n'importe quoi pourquoi parce que biso
tozo kokate ko se ressaisir, tozo kokate ko bimisa ba qualité otoza na yango. Pona ko vandisa ba. Et même mibali. Lelo tala ndenge ba divorce comme. Na ba sel na nzambe divorce. Divorce c'est comme le roi divorce. Ok, Bible lobby chrétien. Chrétien nyon surtout. Tant que les gens bali, on va divorcer. Divorce c'est ça malamu te. Et pas un chrétien. Mais divorce c'est comme l'oko moko boyeko. Il y a pas l'oko moko papier. Tokie, comme le roi ba makam. Et simbi na ngote simbi na ngote. Mutomda sala nzela na ye. Bien aimé, est-ce possible au rendre ma relation na yo spéciale? Est-ce possible bien aimé au jouir aux alanesengo na parcours résistance na yo? Est-ce possible ce qui ngana yo to se ressaisir? Est-ce possible? Pardon. Et ça la moi c'est ça les amis bali baza bon kieye moko posenga ka moi si pardon mon la ka kwa kitisi yo. Ah, maï. Petit. Et ça n'y a ça m'obali quand même. Na m'obali. Femme, soyez soumise. Verset biblique, yo bakanga saka yango wana. Place on va quitter la se wana mari aimer vos femmes. Bango ba sale na mota pas quand femme soyez soumise. Moi si quand la senga pardon. Pourquoi mibali okoka ko senga basi pardon? Amen. Mais qui dit c'est qu'on soit le côté? On sali erreur, yo moko comprendre, on sali erreur, loba na e pardon limbisa ngai. Et loko esali yo pasi oyo ko se répéter lisusu te. Soka boy ko limbisa yo tika na problème na ye. Tika nzambe moko juger ye. Tika nzambe moko kutana na yo continuer nzela yo longwa na piège wana. Il faut que pour qui sa bisonio. C'est ça que soumission balobeza mutuelle. Soumission est mutuelle entre basi na mibali. Biso ba bengi biso to se soumettre mibali pe et moko pe ko se soumettre. Amen. Et ça le rappelle très important. Moi ça sali likambo moko bo asepe na ngote luka mikiti ça. Amen maman. Luka mikiti ça benda moi sina. Luko créer harmonie moko bo. Luko arroser les sous bolingo na bino. Diable la kota. Amen amen. Trahison. Dans la trahison c'est que bébé. Dans la musala nzambe yango. Nous sommes de la moselia. Yango. Nous sommes trahir nzambe. Alléluia. Amen. Mutu na mutaso soit pas. Mutu na mutaso pas na to luka to sala malamu. Trahison tout la kisaka Judas misabité. Trahison c'est la place et peut toujours continuer pour ça la toujours continuer pour trahir. Est-ce que vous assure pasteur na yo papa la biso ndenga za ba ko beto ni ba maman est-ce que vous assure ndenga za wana ndenga sabo ye tant que mutu ko za na faiblesse te mais si ko pourquoi faiblesse na ye e ko koma occasion na o ya ko bima pona ko luka ko kwesa ye. Bisogna surtout sur les sous. Tout va décider comme tout le gâteau ça la malamu, tout le gâteau bongisa, tout le gâteau ça la table exemple. Luka na foyer na yo na ba relation na yo on ça la exemplaire. Foyer na yo ça la exemplaire. Lumière ezala tout ça la musique te le roi Judas ezala ki musique na lumière le roi Judas boya ki konzima pardon tout ça la musique te tout pour ça Jésus musique na bisoté tout le temps on se soumuka ta na ba penser na yo luka ko songela ensemble. Confiez-vous à Dieu, vous serez affermis, à ses serviteurs vous réussirez. Songela musal na ye osali papa mabe ko boa kayo to sa mwana ya kasenga pardon soka boy ko limbi sonzamba ola. Yaka senga pardon mais qui dit ça tout longwa na orgueil. Orgueil zo bungi ça va te belé. Est-ce que cette fois-ci biso to ko soit décision biso bana je tout tambola autre. Oh papa lo baka makele la oui.
makelela wenze tozono totika no makelela wenze balobaki basongisaki basalaki totika no balobaki wana parce que ça na sima ya monde soit empêcher biso to avancer. Est-ce que tokoki ko avancer? Est-ce que vous pouvez passer wana o ezokisa yo wana? Est-ce que vous pouvez ngona sima na yo pour avancer na ba relation na yo? Mutu wana soka beta yo soke loko ni na ngwana na musala na ba faire na yo salaka asala soki ni na ngwana luka amema yo place moko écouter na ba makambo ebele. Est-ce que vous pouvez pardonner ko so loko wana zongisa ngona si pour yo avancer? Toyo zo luka pe loko ni ndenge ni yo zongisela o ya sala. Bien aimé totika vengeance nzambe moko avancer. Totika nzambe moko sala musala na ye. Totika ko suela nzambe par nzambe basungaka ete. Amen. Tobeteli nzambe.